Je suis prêt pour sauver le Congo et toi. Je suis prêt pour sauver le Congo et toi. Pour l'amour du Congo, pas de recul. Pour l'amour du Congo, tous derrière Papa Charles Lourd. Je suis Ahmed, fils de l'Esprit Tout-Puissant. Mon souci est que l'Esprit Tout-Puissant bénisse, délivre et sauve le Congo. Ceux qui croient et contribuent au message du temps de vengeance. Sans plus tarder, Elombe Mobali, Nzambe Nanguya, Nyonso Esprit tout cette puissant, Apambolabino Banana Nzambe, Apambolabino Dibota Nzambe, Apambolabino Baponamina Nzambe, Apambolabino Banana Nzambe, Asolo, Nkolo Apambolabino, Nkolo Azalokumo pour attiquer les bisotants, les soucis à cause de la libosonabino. C'est comme peut-être au cocaï, peut-être à la tête, parce que mon kilo, là, le lamouki, au cotin à ma cam. La lio la moki ba surprise ya ba surprise ko ina na moki le loko pam ko boma le le komi loko pam ko boma bato ezala ki biloko ko bombana le loko boma bato komi en plein air et komi vis-à-vis somo ezali susté bato ba komi ko lia bato mutu ba bando lia ekana ndenge ya molimo ya bando ki komi la makila melelo ki ndoki komi vis-à-vis ba zui ba bomi ba kati ba zui ba pumo ba zui motema ba kete ke la bariche ba zui donc mokili baby bana na nzambe makomi ezolo bake tango boko yoka boko mona makambo yo ya somo oya zali kolo atikala likolo oya zana kat na temple atikala na temple oya zana ville sainte atikala na ville sainte c'est-à-dire que garde ta position. Celui qui croit être debout, prenne garde de ne pas tomber. C'est-à-dire que vous gardez position, ya kotika la bana na nzambe. Tant que vous avez mokili komi somo, mosoto, mangombe baby. Donc, ok ni na gauche, problème. Na droite, problème. Ok li boso, problème. Ozonga si ma problème. Ah, moutona moutou a batte la nzambe na ye. Tu komi na tan ya ko batte la nzambe. Nzambe. Comme il attend, ce qui vous a eu l'occasion, il y a eu l'occasion, bien aimé dans le Seigneur, esprit à Pambolabino, esprit à Batelabino, esprit à Bundelabino, esprit à Révélébino. Bien aimé, vous allez toujours, mon gongo, il y a guide spirituel, il y a nouvel ordre spirituel, Nabino, nation, ainsi dit l'esprit. Deko bo diser na kama kambo nyonso yambo ya kosala likambo yambo ya kosangaje kati na likambo botambola ngulu ngulu te pamba te mokili salini mokili bibi bokota lisusu banda ku be eglise pamba pamba te po eglise bibi or nzamba sala eglise ezali sika ko bato bazo ya ko se retrouver esiko bato bazo ko yeba makambo esiko bato bazo ya ko sokola mitema. Et si vous avez un peu de temps, mais l'église est comme si vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu de grâce à Sili. Vous avez un épisode de temps. Vous avez un peu de temps. Mais tant que vous avez écriture de la Bible, tant de vengeance. Vous avez un de vengeance. Ah, nous avons un peu de temps. Vous avez un comprendre le temps. Oyo biso tozali. Bozali ko comprendre ce que tozali ko lobela bino n'espace ya temps. Nzambe moto atinda ka basali. Nzambe moto atinda ka basali na ye, bato na ye. Nzambe moto apesa ka bango makambo ko loba. Esengelaki ngolu asila makasi pour vengeance azwa relève. Esengelaki loi ya Moïse ekweya pour grâce à Téléma. Esengelaki pe grâce akita pour vengeance à Salanini Amata. Denge Jean à Lobaki. Et bongi Jean qui t'a li moi pour Yesu Masia Amata.
debo yoka katozo yemba ebonginga na kita Yesu asala nini amata soki Yesu amati bisopeto ko mata nzambe apambola bino bande ko to repeta kango mikolo nyonso etinda nzambe na sena moyo soko kisi yango te musala ya mpunda musala ya pamba musala kina sena moyo nde c'est ça les grands péchés vous allez ko courir na kat na bomoyo nayo to yepsaka bino ko négliger ba révélation te soki o lingi o yeba ke mutu wana ozotambola na ye aza na misala mabe le monde spirituel bayaka kotalisa ngo na bilembo na basini na bandoto yango ozomona lelo eza na basini mosusu biso bapasteur tokosala ngo te po mokili ya satana si azwa bilembo wana akomisa ngo bamarke na ye tokosala ngo te po eza marke ya ténèbre soki osali yango d'office okoya kobima mutu ya lisanga wana donc pour que to tambola na bokebi to komi na bokebi to komi na bokebi alors bana na nzambe nzambe azali pardon Dieu est là oyambi Yesu ondimi ko tambola na nzambe nanda kwa ngango ke sala nini aux évangélistes ko ke simba kisani po batu bayoka yo nzambe moto akela batu pour église tonda souci na yo église tonda souci na yo soit succès na Kinshasa non landa bapa ya nzambe landa bapa ya nzambe ma komi ya grâce est claire à quoi sert de gagner le monde entier pour perdre ta vie à quoi sert tina ngoni yo si omona ta muta komi na bongo asunga batonyos ba o kutu baza ba président de la République na Afrique ba mbongo nyonso bango sécurité ya bango est-ce que ba koka ko pesa ta 1 million de personnes mosala ba koka te pour vous dire que vie ezan maboko anani ya nzambe nzambe ya pamola bino ko négliger ba to na nzambe ya solote de ko zala li pamboli na yo ko négliger bandoto te ba révélation te makambo nzamba yepsaka yo yango nde ko laksa yo nzelo zoke mabeto malamo ezali ko ya ko négliger maloba na nzambe te ko négliger maloba na nzambe te ko mi négliger pete nzamba azali nzamba yo kaka nzamba asalaka bakosa yo teke ya nzambe ya kana retard oyo kuna ya mbangu mbangu wapi bango wapi bango wapi sikse yango soto mona ka ba bat ba osala ba sikse na théâtre na musique ne mokolo azo kufa ozo ka batons na ba télévision bo sunga ye mbongo ko kunda ye zate siko ba mbongo ngo basale la ka sikse ezala ka wapi ekenda ka wapi ba sikse ya ko simbisa ya ko defisa ko to azo sala sikse mbongo ekenda kana maître na ye la bénédiction de l'éternel qui enrichit ne se fait suivre d'aucun chagrin bana na nzambe lelo likamu na zolo bela ezali teme moko yelinga na metuna mibale pona mona ki bandeko ba na ba message mibale bandeko mibale ba komela kinga na YouTube na ba message na zali kote na profiter na répondre pe bandeko wana nzambe apambola bino bandeko bolanda kangai misusu bazali ko féliciter bazali ko encourager bazali ko soutenir nga na ba prière ba misupe bazali ko yina ngai na sala bango mabete to welela mbongo te mwa site nini te me ba yina nga na motema ezali banani esanga ya ba farizien o ba yina ki Yesu Yesu awelela na bango mwa site ale mbongo na bango te baswani te bazani ba voisin ni banani kaka balingi ko mona elongi ya Yesu te ndenge pe batwana balingi ko mona elongi na ngai te ba misusu ba mbule leki ba toswa na te toyebani te abandika publicité papa Charles azana bakisi na yivite balemba bo continue donc bana na nzambe ya sola to kosele makam nzambe ko batela ye ba o basimba yi bakisi nde bozana ko mona bango sikoy bazana ko bima na poza ka question na le binzambo yu depuis na yambaye na yebaye abando sale langai ochelo boko mwasi abota kate aboti mutu alala kapongita alali mutu atambola kate atamboli na simba ikisi te nzambe wana na ya ko simba kisi siko usogi na simbi kisi biloko ya nzamba chakati na ngai iye kende wapi ndeko to salela biloko eza naturel batala naturel o nzamba chakati na biso
De komoko a komela kinga ya lobi papa Charles pour que ba congolais babi kanzamba kango la Congo et senga repentance teyaka repentance mama nazo répondre yo d'abord oyebi na motema na yo okoma message wana na motema mala avec haine na jalousie ou pas mengai na jija ngo komi ngo mabi ndenge ni je pense. Deuxièmement, tu n'as pas d'abord encouragé ce que j'ai fait. Il faut commencer par encourager ce que j'ai fait. Sima, oye ko introduire les kamno lobby à repentance. Mais oye mala moko pam pam pam. Deuxièmement, ko combien on a dit mabe pour nani? Mate nanga olanda kangote olanda kangote. Mathieu Nateyak, depuis papa Charles Obandi ko landé internet tilelo nakati ba Mathieu nanga bazwa bato balanda ka vraiment baza neutre ba ju Mathieu moko na tie boyoki boyoki ti na souk Mathieu Nateyak eza ya repentance te repentance o lingio memelangai eza repentance ya butu o ya moyi makambo Nateyak quelqu'un qui dit un Congo tout puissant tant ba lo ba Congo tout puissant c'est-à-dire ba lo ngona Congo moko mal géré na Congo moko ya ténèbres po ba kota na Congo tout puissant wana kombo ya Nzambe. Siko muto azo bisa batke bo longa bo bo kota na kombo ya Nzambe. Azo luka bato ata mona mosoto to eza repentance. Muto azo te ya l'esprit dit expressement que dans les derniers temps il y aura des kipi des égoïstes. Tango te ya biloko wana, ezali ko luka bato ba ke na repentance te. Repentance ozo luke la nga wana o ya vision zui. Soki ozo vision repentance autre na oya biso te yango bato ba yoka biso peto yoka bato ba bongwana kongwe kangola donc to lingana ndeko so ju vision te yango to lingana to zala te benemi ya biso moko soki oboyiko kondima o ngana zo sala ezana moto kondima ngo so boyiko soutenir yango ezana moto ko soutenir yango de ce loko ko komezate ko komelanga ite ko beti sanga mabakute nazana musalebele ya kosala pona bana na Nzambe pona bapona mi ya Nzambe donc voilà on a ko yiko répondre yo ce que ko komela moto avec un bon cœur bandana nan ko salieye bandana nan ko félicité o ya zo sala ya non félicitation na yo zo sala papa Charles tala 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 sima o ko introduire boyete. Mais na mate na ngani tout ce que je prêche repentance et zanakati. Ngana ye ko memela bana Nzambe connaissance les plus élevés connaissance. Biso to yete ka ko dénoncer, biso to yiko révéler. To zali ba révélateur, to yiko révéler. Na yebite soki ozana lisanga ya bato yo babanda yiko ko lo ba ye aza sauveur ne na tuna bino sauveur, bolzo luka sauveur. Sauveur azanan c'est moto abikisi moto Nzambe so abikisi moto nzela munganga c'est munganga a sauveur si notre Dieu est sauveur basali ne bakozala banani po mosala Nzambe bonde la pona moto abiki moto akufi a sekwi il devient qui c'est-à-dire l'esprit du sauveur est côté capne rendre sauveur d'après vos sauveurs azanan Moïse a yabimse bana Israël na maboko a pharaon il Moïse est sauveur Christ a yabimse bat na ba péché na ba maladie Christ est sauveur. Papa Charles Oteo bat combien bazobik? Il est sauveur. Mouta kwe na mai, na fleuve. Batwa kano rapide ba yena ba sauvetage, ba boa kele ba bimisi. Batwa na ba sali ba salini. Si ba sauve ye. Si ko bino ko sauve bo zo linga, sauveur, sauveur, bo linga ya dimensioni. Jésus Christ a zo reconnaître ba sali na ye, ba pierre ou tinda ba ngwa le partout. Bobik sa bat. Ya zo bobik sa bat. C'est quoi? Comment bino boko reconnaître te ce que nous faisons? Nzambe ye moko. Azo ye ba oba salne bazali. Mais comment yo moto ya ou poya ou nzambe azo lobe? Je te connaissais, Dieu dit, toi Jérémie, je te connaissais dès le ventre de ta maman. Nzambe azo ye ba ye. Nzambe azo ye ba ye. C'est pourquoi des fois par manque de discernement, bo traita peka mabe, tamba loba Marie azali une femme bien heureuse, bo traita ngo mabe. Une femme qui a porté message à Yesu, ba risque nyo son mari azui. C'est une servante. Marie wana sauveur.
Donc sauveur azali moto nzamba lati pour que nous bik sabat. Ce qui monte lobi les sauveur elingé le bataille azu ici kan nzambe. Ce que bobo yako zaba comme nzambe. Bato bo pesa ba komba be Emmanuel. Boye bien Emmanuel te geza comme nzambe. Ce bo pesa ba na bino ba komba be Emmanuel pourquoi? Pour nani? Be Emmanuel. Bolini to zaba comme nini. Ngana je comme tout puissant za comme tata nanga. Yo so yo za Jean, Jean na yo. So yo pete, zo pete lo na yo. Ngai tout puissant comme tata nanga tout puissant. Dina je comme tata nanga. So ko linga to mi pasoka, mi pasoka. Alors bana nzambo bola nanga bo ba tout puissant. To servir un esprit véritable et grand, tout cet puissant au-dessus de tout pour un Congo tout puissant. Pona ni oboya ka te tanlo ba Congo tout puissant. Oboya ka te pona ni. Donc jalousie na bino wana mabele komela yango. Esprit ya jalousie. Donc ndeko yo muto komela nga ke te ya repentance mate ya na te yaka ezalaka mate ya repentance. Tuna ndeko dudu na France ayebi ke mate ya na te yaka ezali mate ya repentance. Ayebi yango très bien. Nzambe ya pambola bino bandeko bozali kolanga nga. Ezala nani ma sœur nani Lydie. Tuna yeza mate ya repentance. Ma sœur Nina Longoma, tout naïe. Matéa papa chate a kiza matéa ni akoye pseza matéa moko extraordinaire. Matéa moko absolu. Ya repentance. Repentance. Toujours au Congo moussous. Yo le makéza repentance te. Bandeko totika en totika na jalousie. Ndeko ami balé a tout na kinga moutou na lebi papa. A komi. Papa sa yo komi ko yemba. Ko boka les sous mabanga ko tanga ba kombo ba to na nzembo mon frère soki oyebi valeur ya moto te tikanga na yebi valeur ya moto yango bino bomona ba to pam or mokilioy nzamba osala na nzela ya bato soki moto azala ki pamba mbele satana bundisa ka ete yo yebi tina satana bundisa ka moto po nzamba sala moto ne lilingi na ye satan lukaka abandoli ba sale ne lilingi wana nzambe nzamba sala mo ne lilingi na ye. Nzamba pesa mot valeur. Yo kam nzamba zolo. Bo pesa na ba serviteur double honneur nzamba. O pasa lo yembili sus. O bo ki mot. Alors lelo. Yo ndo pesa nga temo ya kote. Lelo na zo explique bino bon nzambe sir lo yembo. Bon nzambe sir. Bon nzambe. Na domeno ya lo yembo. Tam sozo ye bangote. Na yembi te lo kola ba musicien. Profane. Oba kumi saka bato na bango n'intere azwa mosolo. Nde mon frère nzambe apambola yopo makambo tuni epesi mate. Alors vanda olanda mate ozwa connaissance. Parce que religion bloka bino esprit. Bokoma ko diaboliser nyonso. Religion kanga bino esprit vous ne comprenez rien. Toye ko débloquer bino to mema bino na bonzambe clair. Naza ya religion te. Kozwa kate makam na bino wana religion yo bokangama na ngo lati sakangai nazali ya religion te. Je suis enfant de Dieu. Religion est expirée. Kozwa te biloko na bino a Rome ya christianisme wana olati sakangai. Je suis enfant de Dieu. Yako laksanga ke Yesu mutatika ki religion. Yako laksangai. Ke azali religieux. Yaka? Religion ndako muziki. Iluka kaba koma barish bato bakufaka. Alors mon frère, merci pour na mutuna na yo message na yo et pesinga matéya ya côté ya bana nzambe. Alors na ko expliquer yo nzembo na zoyem na yemba kiboy. Ata iza yango te me ezaka nzembo moko ezokoka. Oh la vie passée mawa eh. Oh la vie passée mawa. Via basali na nzambe passée mawa eh. Via moloto passée mawa eh. Via kimbangu mpasi ye mawae. Tosali nini ye mawae. Mokiliko sala kufinga basali ye mawae. Mosala mokiliko tuka basali ye mawae. Via eglize mpasi ye mawae. Via charle mpasi ye mawae. Via rite mpasi ye mawae. Via kongo mpasi ye mawae. Oki bisika na chekombo. Eske wane ezali tozwi esika nzambe. Siko na kwa yepsa yo eloko.
bonzambe e fonctionnaka na 5 parties. Partie ya liboso adoration, louange, prédication, intercession, na oyo bobengaka prière d'autorité, 5 doigts oyo de bonzambe. Adoration, non ke lombango. Mon frère, oyembi oche kombo ya mutu. Ifo yeba nzembo bazo yemba wana, eza nzembo nini. Adoration, ezali esika bazali kongumba mela nzambe, kotombo la nzambe, kopambo la nzambe, na bonzambe na ye, kotombo l'esprit, tango l'esprit tout cette puissant, eza adoration. Zela na yembe lonze momoko ya grâce, ya adoration. Mokote akokani na yo, mokote akokani na yo, mokote akokani na yo, mokote akokani na yo. Oyoki nzembo adoration. Kuna na nzembo wana, oyoki nga na chekomba mutu. Na adoration bachaka kombo ya mutu te. Dairo kocha pe. Zambe nangana pesa yo nini. Charles pesa yo nini, Zambe nangana pesa yo nini. Oh mon Dieu, tu es bon, mon Dieu, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon. Oko chape kombo na adoration. Par rapport ya oyo nzamba sali, mais ozo adore ye. Yo kan zembo moko ya temps de vengeance. Zembo moko ya adoration ya temps de vengeance. Esprit tout cet puissant, esprit tout cet puissant, esprit tout cet puissant, yo zale longa na ngaye, yo zabika mwa na ngaye, wana nazo tombo la nzambe, nazo kumisa ye. Ikolo ezali efandelo na yo, kombo na yo, ikumbama, nani yakutana na yo atikala lolenge wana, tozo kumisa ye. Oki kuna na kiti ya bokonje na ye, kombo wa moto. Mipona oyu asale laki moto kolo, toko kumisa ye. Ndenge Bartime amona, kukumisa nzambe po Bartime amona. Ndenge Lazare asekwa ki, ba mari, ba kukriye nzembo adorasyon, ndenge Lazare asekwi. Yesu ole kinguya, ya biso Lazare asekwi. Mokote ya kokani na yo Yesu. Po sali ya minene na Lazare. Sekonde nga cheko mwa Lazare wana meminga mbo mon frère. Ozo mwona religion denge bloka bino. Ozo mwona. Bible zo lo bake. Komoko lo bo linga kanzambe soki ton frère aza kote no linga ka ete. Si Bible. E yebi valer nzamba pesa mwona. Na adoration tozwe leve kombo ya nzambe. C'est-à-dire adoration ekoza laka obeta kama bo. Oza nzambe. Denge biso to lo baka. Tokoloba cette fois saint, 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 incomparable, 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 incomparable. Donc, bien aimé, tika to yef sa bino nenga kukumi sanzambe. To kukumi sanzambe, izalu kwa mpeche teke utanga kombwa mutu, par rapport ya o nzamba sali. Meto kwa zwate kombwa mutu che sika lukumu ya nzambe, ndenge bukumi sa mubutu. De bozo kumi sa bakabil, de bozo kumi sa basasou. Te, wana adoration. Oko fuka ma obetele kama boko. Oko fuka mozo salaka bo. Ndenge ba etre vivant ba salaka. Bazolo baka saint, tiye saint, tiye saint. Hier aujourd'hui éternellement, adoration. Kuna kocha kombo te, e remplace siko ya bazo pesa nzambe lokum. Vous comprenez? Ndenge to mona baba, na réveil. Bandi mi baye bazui prophète na bango batomboli batie na chipoi bako etambu isayi. Wana te. Wana adoration. Yo kanze moka tan de vengeance et adoration. Oh Jésus. Quand moi je t'ai loué. Quand moi je t'adore. Je sais ce que tu es. Oh Jésus. Quand moi je t'ai chanté. Quand moi je t'ai levé. Je sais ce que tu es. Oyoki. Zambe na yebi ozapo na nga charloyo. Ataba fingi batuki. Nga na yebi oyozali. Wana nini? Adoration. Donc adoration kwa sali mana parole son ou na parole chanson.
paroles sont olobaka oza mokonzi oza mokonzi oza bikam oza monene nzambe adoration na parole chanson ndenge toyembia kumba mai kolo yesu we kumbama kumba mai wana na nzambe kumbama adoration frère yo yoki kuna nzembo yo yo yoka ki olobi na chekomba moto oyoka ki kuna na kati kuna nazo elevé moto na sika nzambe ou bien atanga ekomba moto wana po apesa nga ba million ignorance 5 parties kwetambwisaka bon nzambe ndengo zoka 5 ministères wana etambolaka na biloko na olobi adoration soki tolongwe na adoration tozana parti tobenga louange kuna esika ya ba bienfait ya nzambe okomi na océan atoza mopaga na toza nganga kisi pour la première fois mon océan samba samonene na bandoki bakomisaka nzambe sans le savoir batie elike na kindoki miso akoti na kano rapide na boite bazokata océan mbuge yepa ndoki aobanga salaki ndoki obima botike ka wana botombole bokitse wana ali mwanana bokuta na bango bazalaka nango ende konanga ata ba politisien oyo president za makasi botombole bozoye na kano rapide bokitse na océan ya kobima nana so za makasi si bobanga esprit bobanga mokili louange oyo pisoma zolba ke tout ce qui respire lou l'éternel lou l'esprit louange natondi yo nkolo alléluia natondi yo papae amen amen wana banzembo ya grâce na louange yoka na temps de vengeance oh Jésus quand moi j'étais loué quand moi j'ai t'adoré, je sais ce que tu es. Oh Jésus, quand moi j'ai t'acclamé. Donc, louange est cause à la pose à acclamer quand ça, pas pose à mon aide. Au tigre n'a pema, au lamou singa na pongi, au pes n'a bana, zambo pes n'a libala, n'a moto pambo tombo lingai, an zambé, pas pose à mon aide. Mettez-le comme un bon. Non, le big louange, bino bokansa louange, ça, cause à ben instrument. T'as comme maman louange, ben instrument, koyem bande pona bino. Yango komona na biglise bozala kana confusion. Boko le bato comme moment ya adoration. Ale ba mi bazi musicien bolek. Musicien balinga prière te. Balinga koyoka mate ya te. Kaso ba lito comme moment ya adoration. Oyoka ba yekolek. Ale aji micro. Sunga ngaye, sunga ngaye, ngai moko na kokite ya we, sunga ngaye. Bino boka nsake bo adore te. Bo intercéder. Moyokinga tozale na adorateur moko na mboko ezalaki ndekwa lemo loto frère Patrice azali évangéliste donc ngaso na tal ba musicien na yeb sabine intel azabo matou samuel azali intercesseur Denis Ngonde azali intercesseur soki no landa banze na bango donc ti babeta ka album wana album moko ezali évangélisation prédication album moko intercession album moko adore nzambe nzembe donc nakata album nzembe moko adore nzambe moko prédication moko intercession moko prière d'autorité nde na je expliqué bino awo alors louange tant le ba monene ya nzambe siko yoki siko na monene ya nzambe c'est autant ka kombo ya mutu na o nzambe salili kumba mai kolo yesu we kumba ma eh obali nangu ya kumba mana yo Kumbama e mosungi na Charlie kumbama okumbama e mosungi ya Congo e kumbama na yo kumbama e kolo Yesu kumbama e yo bikisi karine kumbama na yo kolo Yesu kumbama e mosungi ya Kerene kumbama na yo sekonde to che komba Kerene wana ezu esika nzambe ignorance blocus réveil est bloqué bino religion est condamnée bino bozoeba makambo salate denkola lobi kende che sika eloko ne loko ni sika nango moto ayeba moto ayeba soki batu nani abimsa ibana isa na Egypte bon réponse ni frère yo pesa c'est Moïse lo banzambe te point Moïse c'est-à-dire que quand on parle de Moïse on voit Dieu nani longo le bat na lisuma memi grâce Jésus-Christ
mais pour y a binon de quoi y dame mingang. Premier joueur du monde, bolo baga roi pelé. Bolo baga nzambe te wa pesa ke makol. Bolo baga roi pelé. Bino. Donc, nzambe a kela moutou, a koti kat na moutou, a pesa moutou valer. Donc, d'office quand on parle de papa chan, on voit esprit tout cette puissant. Niet. Donc, nana za déjà sige à l'okumou esprit tout cette puissant. Comme Christ a zalegi sige à l'okumou ya son père. Quand vous voyez Jésus-Christ, père. Non, mon bâton, ça a dit, c'est ça, c'est yes, à sa zambé, à sa père. Jésus a parlé de qui? Jésus nous a présenté qui? Père. D'office, on parle de Jésus-Christ, on voit son père. On voit ses dieux créateurs. Mais, bandeko, confession, yannine. Tout y est la bino vérité, bolingi bisoté. Qu'est-ce que vous voulez, ma belle, bolingi nine? Donc, mon tourné à frère Rondé Salina, mais ma bino na connaissance. Troisième étape, prédication. Prédication et zali tango zali kozwa les cambons zamba pesio bani ko expliquer batu. Prédication c'est un point moko central capital. Donc au koki ko expliquer batu bando te ya batu sur comment bango mamela kanza, comment baluwa kayi, comment zalaka, comment intercession, tout ce que nous faisons aux zali ko prêcher batu pour baye babazo connaissance des prédications. Na yepson zema moko ya prédication. Onga moseka na batela nzoto na kumba zemite ya mobali mosusu akangela ngalo pango na agologota makila na ye masopana kipotenga inabika e prédication nzembo wana Josenzi il a prêché epso nzembo mosusu ya prédication tribunal nzambe kozala o motema na yo bongwana tokocha pe koma mutu o Patrice bongwana. Oui, mais bon, wana. Prédication. Si na avez comme moi, frère Patrice, wana. Na meminga. Qui pour nous, vous avez comme moi, na nzembo. Do fo ye ba nzembo ba avez comme moi, vous avez banini frère. Tant que vous avez comme moi, vous avez comme wana. Vous avez comme moi, vous avez comme moi, vous avez comme moi, vous avez comme moi, vous avez comme papa char a comme moi, sabat. Avez comme moi, vous avez comme panzo sikoy. Avez comme panzo sikoy. Donc, moto yo a sali li kambo, ye moko a zalaka na, ba solution nango. So ye bi li kambo te tuna. Yo mone neto bimi champion ne loko zolo. Siko non neutralize. Na be explication. Nandenga bien mon frère. Donc, il faut avoir la connaissance. Place au comité moninga komi, luko yeba. Yo komate loko ke yo mona nasambi sa moussali wana nasalabo. Non, moussali so aza ya nzambi aza en vigueur. Frère, attention. Attention, ya wo. Kwe yo kawuki. Yo kaka nzembo. Frère Matoa yembi. Na bolingo na yo. Na makasi na yo. Yawe kango langa. Wanizani intercession. Denga lobi yawe kango langa. Kolo bape. Yawe kango la matu. Yawe kango la charle. Yawe kango langa. Ukangola ki Daniel. C'est à temps que combat Daniel. Mais pour ça, combat Daniel à Israël, on s'opposate. Pour Charles, il y a un combat ba Congolais. Hôtel Meli Charles, loi. Infériorité, mon frère. Mon frère, vende aux connaissances, au cola. Bima na religion, mon frère. Ukangola ki Daniel. Ali Bouloya Bankosi. Apa ki tale loyo. Ah, ma frère, bon, tika kisi, frère Matou, Nzembo Kitoko, Simba Kisite. Bon, t'as mon inspiration. Eh, mon frère, wapi ma bé. Gaï na kende wapi ye, na kende wapi ye, na kende wapi ye. Si okolo, Charles ya kende wapi ye, Congo ya kende wapi ye, na sina vota yo Yesu, koti kanga ite. Wapi ma bé, nisikawa. Wapi ma bé, frère. Eh mon frère. Bande konzamba pambola bino. Prédication ezali tango zo zo loko zo expliquer ndena zo expliquer bino connaissance c'est la prédication. Ce qui to longwe na étape wana ya prédication ko pesa bat lumière to zana auto benge intercession. Intercession ezali moment o muntu azo senga nzambe asalela mboka asalela mwasi ya bota kate asunga libala ya bato akangula babeli na bopito abimisa ba prisonnier
et si comme tu as la solution ya mutu yo kanze momoko ya grace intercession zambe nanga kutika ngaite na mabuku ya banguna nanga inkolo sunganga bango bakoma koloba lubiko na ye wapi tokotala suki nzambe na ye ako sungaye mabosani naza na nzambe musungi na kokamwa musikoli nanga ya telemaka na suka telema yesui telema yosala telema bangu na nanga bakufasoni. One intercession de ko José Nkolo apambola yo. Il intercède. Oyo, Abraham intercède pour na Lot. Ce qu'on intercède, c'est ce qui n'a tché comme amour, na meminga. Na zo bon de la pour na moutou, a abika. Yoka par exemple. Oseku, wananzembo ya tant de vengeance ya papa cha. Oseku, Jésus. Sungaye, Jésus, guéris-moi. Ce qui n'a le but, guérir Olive, Mabé, guérir José. Nde na meminga mon frère. Religion a salibi no boipo nanin. Bokota na tan ya sika. Intercession. Maintenant, au coup qu'on intercède na nzembo, au coup qu'on intercède na parole kaka. Parole son na chanson. Ce que vous pensez, c'est que nzembo, ce qui m'a dit, c'est adoration de louange. Maté ya batu, maté ya gizalaka adoration, gizalaka louange, gizalaka prédication, gizalaka intercession. Ou bien autorité. Lundi, mon frère, nzembo, mon souci, intercession. Nzembo, y'en a ni intercession? Yahweh yonde pole nanga ekobika nanga awana se ya solo yozali ekimelo nakobanga nini na bomo inanga ekobele mabato mabe epai nanga po babebi san bomo inanga nakobanga te ata ebele ya banguna bazingelinga motema ezali elikia se pai na yo mutashep sanzambe ke seigneur atabanguna baye ya wazali pole elonga peko bikananga soka banzembo wana son des intercessions mokolo na mawaye wana ni prédication. Donc, on a dit que le frère Patrice Azalaka, le Kaboné Yango, quand il y a un support, il transmet un message. Mais il y a un message qui est bien. Il maîtrise un peu. Donc, il y a un peu de José Nzita, un peu de Lord Mbong, un peu de Pasteur Louvois, ma maman Marie Missam, un peu de Oye. Ma voix nette, un peu de Oye. C'est ça, ma voix cassée. Mais pour nous, il y a un peu de Oye, il y a un peu de Oye. Mais la musique est encore le cas de l'or. Azana le cas de l'or. Sur l'anika banzembo na ye. L'or. Azana évangéliste. Azana pena le cas de intercession. Sur tali banzembo à l'or. Likolo ya ngomba. Nkolo Yesu. Yokiti saka moto. Donc azo tombo la nzambe. Azo intercede. Azo tali sabino nzambe. Siko biso ba obiso siko toa central. Do biso ko la pesi biso le kaboya moyi. Na so éclairer tout. Na ko talimier partout. Oya wa to pesi lumière. Oya na politique to pesi éclairage. Oya na musique to pesi éclairage. Oya na domaine to éclairer biso siko sali biso moyi. To éclairer pour ba évangéliste ba Jean Misala. Mon frère. Yo ka intercession, nzembo attend de vengeance. Kolela nanga nyoso. Na pesi na yo yakayo kangola ngai ngai ko mwana ye ikumba na nga nkolo na tikeli yo yakayo kangola ngai ko mwana ye mboka na nga Kongo na pesi na yo yakayo kangola nga pona tan kombo a Kongo na meminga so kombo a Israel bozo denda denda complexe lokanze mo musozi atan de vengeance. Oh, la vie m'passie, ma wa,
Oh, la vie passée est mawa. Via basalim passée est mawa. Via basalim nzambe passée est mawa. Via banana nzambe passée est mawa. Via Congo passée est mawa. Via ba Christon passée est mawa. Via Dudu Kimbango passée est mawa. Viande comme afouéni, passé, mawaï. Intercession. Colobate la banane, passé, mawaï. Colobunde la charlène, passé, mawa. Nanya condime la bison, passé, mawaï. Moussala mokili kotoukan, passé, mawaï. Moussala mokili kofingan, passé, mawaï. Bisoto memanga mbom pasiye mawai. Na usenga nzambe abate la basali. Nzembo yo. Pebi msanga ma inamisu. Alors etapi ya suke za obo benga ka priye d'autorite. Priye d'autorite za moma oto za kosenga puissance ya nzambe ikita. Puissance neko kita na adoration, na louange, na predication. Donc priye d'autorite pa eza tout terrain. Par exemple. Ya ba nzembo, ya grâce. Il y a prié d'autorité. Nous avons Jésus, nous avons Emmanuel, nous avons son pouvoir, nous avons sa puissance. Na autorité na kat na louange za wana na kat. Nous vaincrons Satan, denga to vaincre mi tema mabewa. Nous vaincrons les démons, nous vaincrons les sorciers par le nom de Jésus. Chantez-les, alléluia. Nzembo moko azana adoration na louange. Na prier d'autorité na kati. Alors, eko sa la peke moutaye mi nzembo. Na kati ya nzembo ne moko yoki adoration. Oki louange, oki intercession, oyoki prédication, oyoki autorité. Cinq parties oyu. Na kati abo nzambe, to baloka akakat nango. Soki lokuta verifiye. Même Bible, elebele ka cinq choses oyu. Nazo, explique bino lelo. Démon, arrête-toi, au nom de Jésus. La victoire est certaine par le sang de l'agneau. Prier d'autorité. Esprit tout sept puissant. Esprit tout sept puissant. Esprit tout sept puissant. Yozali moto nangaye. Autorité. Yozali nzambe. Yozali nzambe. Oza ilonga oyo abunde la kanga. Yoza loboko, yoza elonga oyo, abunde la kanga. Nakumisi yo, yoza elonga oyo, abunde la kanga. Nazo mweye, po abunde la kanga, po abate la kanga. Soki nzambe tembele tokuta nite bande. Boyebi combien de pièges, combien de gens, bazo lukabiso. Soki tibo zo lukabiso, c'est la main de Dieu bandeko. C'est l'esprit de cette puissance, bandeko. Ta sali bino nini. Nzambe a pambola bino. Bandeko bo komela nga na lingi bino mingi. Bo moni kokomana bino epesi mate ya connaissance na répondre bandeko. Ata Yesu tango ba farize ba otune mituna. Ba réponse koma imate ya oya bandeko pesa bandeko. Na lingi bino mingi. Soki na te ibo ilinge lo bateke na yini bino na lingi bino te. Te to travaye to tambola elongo to zaba na nzambe. Mena lingate bato ba yina kabat na temps de vengeance. Makamba ko inezala ezalate to se soutenir et c'est quand tu ba faiblesse ça to zo te ba faiblesse est comme priorité mais priorité ezala motuya makabonza ma pesibiso to tombola yango to kunda ba faiblesse to pesa na batoli poto kende liboso ko lexa tante ya ko vendre zo tonga messager lokola papa Charles lo oyaye pour un Congo tout puissant osala mosala pamba lo leko ya okango ba kraka pamba lokoza la libre pambola mosala oyo nzambe ya lola apambola bine zalaki mongongo ya motu ya tinate oyo batnios bazo tong bazo mona pam batmo keka bazo considere mongonga papa Charles fils esprit tout cette puissance elombe apambola bine. Nzambe ya tinda motu na motu na mosala na ye na mosala oyo ememanga mona mokili ya biso basala nza pour atteindre biso to dévoiler ba chose cachée que le la vérité ya moki sans crainte nous to okuta na ba assassin ba oyo ba mesana ko boma bat ba lingi to lo ba vérité te etali bango de ba komi konyo ko la biso ko boma ko kanga
j'ai abassé les passes. Mais na fin de compte, longa kaka, oh, oh, to sale la ka, y'a wana mokel na nyons. Bobeta bien. Oh, la vie passée, mawa, eh. Oh, la vie passée, mawa. Eh, la vie passée, mawa, eh. Oh, la vie passée, mawa. Via basali nanzambe mpasiye mawai. Via bana nanzambe mpasiye mawai. Via lingomba nanzambe mpasiye mawai. Via ba kongole mpasiye mawai. Mpasiye mawa. Yasolo mpasiye mawa. Mpasiye mawai. Mpasiye mawa. Simba kondima mpasiye mawa. Bakristo da simba kondima mpasiye mawa. Atabako beta mpasiye mawa. Atabako finga mpasiye mawa. Atabako tuka mpasiye mawa. Atabako boma mpasiye mawa. Atabako chola mpasiye mawa. Mpasiye mawa. Kotika nzela nzambe te paske babeti yo, bafingi yo. Paske batrete yo comme un escro. Non. Celui qui persévera jusqu'à la fin sera sauvé. Tosimba kondima mpasiye mawa. Sherle lo salinini mpasiye mawa. Olota salinini mpasiye mawa. Kimbangwa salinini mpasiye mawa. Viyaba sali mpasiye mawa. Viyaba nananzambe mpasiye mawa. Katalika mbona biso mpasiye mawa nkolo. Katalika mbwa mboka mpasiye mawa. La vi mpasiye mawa. La vi mpasiye mawa. Viyaba sali mpasiye mawa. Via bandi mi mpasiye mawa. Via banana nzambe mpasiye mawa. Soki oza mwana nzambe solo, oko nyokwama, oko fingama, pona nzambe yo ndimela. Mena yepsaka bandeko ke soki Yezu Kristu alandaki elobeli ya bato na mokili, mbela kokosaki te misio na ye. Misu na biso etala liboso. Biyoka yoka, toza na posa na ngote. Poko kusa misiona yo. Bwa kisa ba makambo beli. Oya mabe, bwa kisa yango. Biso totale la nzambe, oya zana makokia kwa bate la biso. Nde nzambe za priyer, ona zo adrese nzambe. Poko talsa mokili. Pourquoi via bana na nzambe? Ezali pasi. Do lelo ba kongole ba zonyo koma. Paske, bazali bota na nzambe. Nzambe atika kaba oya yete. Kwa. Oh, la vie mpasiye mawa. Oh, la vie mpasiye mawa. Via banana nzambe mpasiye mawa. Tosale nini mpasiye mawa. Osala mokili kotuka mpasiye mawa. Osala mokili kofinga mpasiye mawa. Salamu kiliko chola mpasiye mawai.